Tozali bongo na Sentinelle TV na émission na biso to programme na biso ya Intercession Miracle. Intercession Miracle toka kolela kokumisa konetola nzambe kosanzola ye. Lelo susu toye na bandako na bino kolela nzambe asala biso grâce. Kolela nzambe mawana iza na bomo na biso. Kolela nzambe azala nzambe na biso. Kolela nzambe loboko na ye ebatela biso. Parce que sans puissance à Saint-Esprit, sans présence en Nzambe, tu vas remonter. Kumbama Yahweh, Kumbama Yahweh, Kumbama mopesi na nyonso e, Kumbama Yahweh, Kumbama Nzambe malamu, Kumbama Yahweh, Kumbama mopesi na nyonso e, Kumbama Yahweh. Kumbama Nzambe malamwe, kumbama Yahweh. Hello ngananga, ezali yo papa. Mosungi nanga, ezali yo papa. Ozali Nzambe nanga, kumbama. Solo e kumbama Nzambe na lola e kumbama Yahweh kumbama mopesi na nyonso e kumbama Solo e kumbama Nzambe na lola e kumbama Solo e kumbama Yahweh kumbama Yahweh Hello ngananga ezali yo papa ndudu nangai ezali yo papa o moi nangai mobateli se yo ozali Nzambe nanga kumbama ya kumbama kolo Yesu kumbama Yahweh nanga kumbama kolo Yesu kumbama oh, bisoto yembeli yo e kolo Yesu kumbama kolo Yesu e kolo Yesu kumbama oh, bisoto fukameli yo kolo Yesu kumbama kolo Yesu e bien-aimé tokuti déjà na intercession miracle toza na intercession miracle banda koyebisa bandeko no tozali déjà na proverbe to banda kogumamela Nzambe to banda konetola ye to banda kopesa merci na ndenge abateli biso na ndenge toza na bomoi na ndenge azopesa biso confiance malgré mikakatano malgré bakuba malgré bitumba butu pe na moi kopesa merci po azobatela kopesa merci po azozala na biso kopesa merci po azala Nzambe malamu azwa na ye lokumu anetolama na ye asanzolama na ye Nzambe monene Nzambe mobateli Nzambe na nguya hoya batelaka hoya tombolaka hoya netolaka loboko no mobile likolo na bomoi na biso loboko no mobile likolo na bana na biso loboko no mobile likolo na motamboli na biso totambola tozala protéger na makila na yo totambola tozala protéger na ba ange na yo ba flèche enflammante ya monde des ténèbres ezala nul sans effet Nzambe mobateli Nzambe motomboli Nzambe monene Nzambe monene Nzambe nangayo mosusu azali te Nzambe monene yemba nanga Nzambe monene Nzambe monene Nzambe nangayo mosusu azali te oh Nzambe monene Nzambe monene Nzambe nangayo kumbama libela Nzambe monene Nzambe monene Nzambe monene Nzambe nangayo kumbama libela oh Nzambe monene Nzambe monene Nzambe nangayo kumbama libela Nzambe monene Nzambe monene Nzambe monene Nzambe nangayo kumbama libela O Nzambe monene
Nzambe monene, Nzambe nangayo, kumba malibela. Nzambe monene, Nzambe monene, Nzambe monene, Nzambe nangayo, kumba malibela. Bible solo ba yekola Yesu batuni Yesu ndeni ko sambela lobi na tango so la mukabolo baka notre Père qui es aux cieux, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Tous nos tombeaux la mongongo lokola batomoko. Tous nos senga notre Père qui est le ciel, notre Père qui est au ciel, comme on est Adonai, comme on est El Shaddai, comme on est Elohim, les dieux de toute force, les dieux de toute puissance. Gloire na ye ekita, royaume na ye ekita, royaume anzambe soke kiti me maka justice. Royaume nzambe soke kiti memaka bolingo, memaka miracle, elongolaka maladie, elongolaka kufa, elongolaka refoulement, elongolaka rejet. Royaume nzambe ekita pe volonté na ekita na kati na bomo na so to bondeli bomo na kombo na yo. Yo lobaki to belelaka bokonzi na yo ekita. Bokonzi na yo eza ya justice. Bokonzi na yo eza bolingo. Bokonzi na yo eza lisanga. Bokonzi na yo ezali esengo joy in anglais. Bokonzi na yo epesaka kimia. Bokonzi na yo ememaka batu na elengi. Bokonzi na yo etombola kenetolaka. Nzambe to beleli bokonzi na yo kati na bomoi na biso, kati na bandako na biso, kati na ba séjour na biso, kati na mboka Congo, kati na diaspora congolaise, kati na ba chrétien nyonso wa monde. Nzambe kita osala patu ebele baza ko souffrir, bato ebele baza kolela, bato ebele bazo mona pasi, balingi ba mona bolamu na yo, bayoka sango, yo zaka nzambe malamu, ngana zo tatola yo, pona ebi bolamu na yo, bolamu na yo eleki ebele, bolamu na yo epesa biso mabele ya mboko, bolamu na yo epesa biso nyonso, epesa biso bana, bolamu na yo ba plan nyonso monde de ténèbres na butu pe na mort, yo oza kobatela biso pe baza kopakata, yo lobi bakoya na nzela moko, bazonga na nzela sambo, kolotike te bolamu na yo, ezongisa bango na nzela sambo, bao bazwa na butu, bazwa na mort, ko perturber vie na biso, ko perturber ministère, ko perturber nyonso, yo longisa biso, pe bapakata, bake no kotatola ke toza na nzambe, bake no kotatola ke yo za malamu, bokonzi na yo ekita, bokonzi na yo ekita, que ton royaume descende, que ton royaume descende, et que kita na bolingo, et que kita na puissance, et que kita na changement, et que kita na élévation, kita na katia communauté, kita na mboka Congo, kita na mboka Afrique, kita na bamboko ya bibiso, kita na Angleterre, kita na Allemagne, kita na France, kita na Japon, kita na États-Unis, batika ko nyokola ba Congolais, batika ko massacrer ba Congolais, kita na Angleterre, kita na France, kita na Allemagne, kita na Italie, kita na Belgique, kita esika nyonso bato bazo sangana po basala peuple no mabe, po basala peuple no mabe, bokonzi no tobeleli, bokonzi no yao, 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 ekita place nyonso bana na nzambe bazali, to mona loboko na yo. Sembola loboko na yo, na bomoi na biso nkolo Yesu, Yesu, yo nkolo nanga, nakotala lisusu te, oyo bato bazoloba, Nzambe oyebi malamu, okosunga, kolo Yesu, Yesu, yo elonga ya Congo, tokobanga lisusu te, mikakatano, Nzambe ayebi malamu, akosunga, kolo Yesu, Yesu, yo nkolo nanga, nakobanga lisusu te, mikakatano,
Nzambe ayebi malamu akosunga. Bible lobi tozo senga, tozo zoate po tozo senga mabe. Bien aimé, awa biso en Angleterre, chaque jour, bazo boma mwana congolais, ou chaque semaine, bazo tia noir mbeli, bazo boma na minduki, na Londres, bibembe ba congolais et lali, bibembe ba africain, bana bazo kufa na bas âge, bana ba simbi minduki, bana ba simbi ba mbeli, bana ba simbi nyonso. Bible lobi na génération nyonso, na mboka nyonso, ceux qui injuste kaka telemi ya beleli, changement ko salama. Pourquoi l'église est belée? Ba pasteur bazoluka batu ba l'église, bazoluka ba église ya minene, bazana ta ya ko sambela pona maona nzambe likolo na bana te. Bazana tango ko sambela te pote ba jeune, nzambe ko la moma wa kimie kota batika ma nduki batika ba mbeli batika nyonso. Tozoki no pele le pa nzambe. Puissance à Saint-Esprit et arrêter fléau oyo ya bana ba congolais ba kufa ba jeune. Bible lobiete vie à mutu aza robis eza 120 ans. Oyo aza bongo 90 ans. Bana na biso ba botami yao. Ba melaka miliki soy, bazo ya malamu, bazo kufa na mbeli, bazo kufa na minduki. Na Congo, bazo boma biso, na Est, bazo boma biso, na Kasai, bazo boma biso, na Bakongo, Bandundu, bazo boma biso, na Potoso, bazo boma biso. Peuple congolais, moi en Afrique, moi en Nzambe, tellement, to teleme la fléau oyo, moi en Nzambe kita, li kambo yesila na communauté, li kambo yesila na communauté. Bible lobi nzamba lobi bokoya na nzela moko bakozonga na nzela sambo. Eloko liboso nzamba tia ceinture ya moto liboso ya bana ba congolais nyonso, liboso ya bana ba chrétien nyonso ya monde entier. Esika munduki ali baleka te, esika mbeli ali baleka te, bakota na culture ya violence te, bakota na culture ya mboko te. Mawa na nzambe makila ma Yesu likolo ya bana na biso, makila ma Yesu likolo ya baleki na biso, makila ma Yesu likolo ya bana na biso. Bana ba congolais batondi na baboloko likolo ya ba crime ya mike ya bakopa mike po ete bazali mal encadré, bazala mikolo ya mabe o bazo simsa bango batouche. Bana na biso bazo kufa na bambeli, bazali encadré na bato mabe. Bana na biso abasi bazo bima na mikolo likolo encadrement eza malamu te. To monde la nzambe stopé fléau oyo. Nzambe na lola akita asala na kati ya communauté na biso. Ezala na Angleterre, ezala na France, ezala na Italie, na États-Unis, na Canada. Esika nyonso ba congolais bazali na Australie, esika nyonso na Allemagne, na Vienne, partout ba congolais bazali na Hollande. Mawana nzambe kita fléau esila, fléau esila, makila ma Yesu et couvrir bana na biso, et longo la violence, et longo la mona kati ya culture oyo to beleli mawana yo. Mawana nzambe likolo na bana, mawana nzambe stopper fléau oyo. Bana bazo kufa na bambeli, bana bazo kufa na minduki, bana bazo kufa na omela bangi, bana bazo banga likambu te, bana basinye yoma. Nzambe kita pote génération oyo ekosila, génération oyo ezosila, soki yo pamboli te, soki yo tomboli te, soki yo kangoli te, tokolelaka bana na biso, olie bakunda biso, biso tozokunda bango. Nzambe kita, nzambe sala, yo baki soki juste moko abeleli yoko yoka yoko sala nazmoni nazali juste oyo naza touché. Ba mama bazobelanga na Londres, bazobelanga partout, babi pasteur yo sambelaka, sambela nzambe na yo, sambela nzambe na yo, a stopper fléau na communauté na biso. Bana na biso bazokufa, bana miketo lembi kokunda bango. Nzambe sala grâce, nzambe sala grâce. Makila letangaki na Golgotha ekita na mboka Congo, ekita likolo ba jeune nyonso tu ya diaspora, ekita likolo ba chrétien nyonso, bana ba chrétien mbeli moko touché bango te, bana ba chrétien munduki moko ezwa bango te, bana ba chrétien ba kota na ba violence te, ba bima na komela bangi, ba bima na biloko moto. Nzambe sala grâce, nzambe sala grâce. Sembola loboko, sembola loboko, nzambalola sembola loboko. Oh sembola loboko, protéger ma jeune sembola loboko.
mbeli ya boma mokote sembola loboko Yahweh lola sembola loboko Okita lelo na Londres Nzamba lola kita Manchester Okita Birmingham Nzamba lola kita Liverpool Yahweh lola Sheffield kita Penalide Nzamba lola kita mpe partout Oh kita na convatrie Nzamba lola kita na Cardiff Oh kita na lede Irlande oh Nzamba lola kita na France pe Kita na Allemagne Nzamba lola kita na Canada Oh Nzamba yo kita na lola Nzamba lola kita usala Oh stoppe mindukie Nzamba lola stoppe pe bambeli Oh stoppe mindukie Nzamba lola stoppe pe bambeli Bele toujours que nous pondre la porte puissance ensemble et indika bano nyoso basima bambeli bano nyoso bamela kabiloko moto bano nyoso bamela kamakaya makasi nzamba ke nous toucher bango soki nzamba toucher te mutu moko akoko bongwana te soki nzamba symbole loboko nete changement kozala te nzambe alola akita nzambe alola asimba nzambe alola a changer alobi soki bibaleni satu babondeli yakitaka kosala to bondeli bona comme excuse kolo yo zoluka ba adorateur en esprit et en vérité biso toye liboso na yo lokola bato na masumu toza liberté toza dignité ya koloba me na mawa na yo tozoloba na ngolu na yo pesi biso grâce ya kointercéder ya kolela kolo touche ba jeune batika minduki batika bambeli batika komela bangi batika drogue batika kokota na prostitution pona bana basi kolo sala ya grâce banda kosolola na bango Molimo no santo et touché peuple na yo. Molimo no santo et touché bana na yo. Sala ya minene yao. Sala ya minene yao. Sala ya minene yao. Touché bango sori. Touché bango yao. Kiti sangolu na yo. Estopé bambeli. Estopé bakufa na communauté. Estopé ba drogué. Estopé nyos. Kati na maboko na yo. Naeko mi bomba Oh sembola lopoko na yo Naba jeni ya diaspora Nkolo Yesu Yo nkolo nanga Nakobanga lisusu te Mikakatano Nzambe ayebi malamu Akosunga Bien-aimé tobele la mawana Nzambe likolo na ba jeune mawana Nzambe na bamboka nyonso tu ya diaspora esika ba congolais bazali esika ba chrétien bazali a stopper bongo kufa na mbeli na minuki bana batika drogue batika kokota na ba film ya ba sexe ya ba nyonso ya ba drogue ya ko sala prostitution Nzambe abimisa bana na biso na nzela wana Nzambe asala biso mawato bondeli Nzambe mawana yo eleki nyonso soki ofongoli moko tako ikokanga kono na ngobo tozo belela yo okanga esika nyonso tu crime ezali pona bana ba africain pona bana bato bayebi yo mindele pe moto mwindo bana ba chrétien na monde entier yo longola bango na drogue longola bango na bambeli longola bango na violence longola bango na nyonso toke no bonde la paix ezana basi mususu bazo sala violence na kati ya bandako bazo tia ba trouble loboko na Nzambe eke no ko toucher ba mama nyonso to éviter loko ni ba meli to éviter milimo ni sala bango ya ko mema ba trouble ya ko beta mibali na mbeli ya ko luka ba nzete ko bunda ya ko tia trouble pona likambo oyo ezanga tima pona likambo oyo ya envoûtement Nzambe ake no toucher ba mama nyonso o milimo mabe toucher bango ba mama nyonso baza envoûté basi pe mibali o baza na violence Nzambe a toucher bango batika violence parce que Caïn nde amema violence Caïn nde abanda koboma ndeko ne na kati ya Bible oyo nyonso to aza na esprit ya violence ya kobeta mwasi
ya kobundisa mobile ya kobambe biloko ya kotia trouble ezali molimo na Caïn ebima na kati ya communauté na biso ebima na kati ya communauté na biso ebima wana eza molimo ya Jezabel ebima na kati ya communauté na biso loboko na Nzambe sala loboko na Nzambe sala nazali na Yesu nga nazali na Yesu o nazala Yesu na motemo yanga nasimbaki helamba na ye Yesu abikisi ngai na pasi ezalaki intercession miracle ya lelo Nzambe azwa lokumu Nzambe amona moko na moko asambeli na biso tolela mpona mboka na biso tolela mpona bagene basimi minduki basimi bambeli bazokufa très jeune et pourtant Yesu alobaki ete la Bible ekomami mutu aza robuste akovivre 120 ans génération oyo na pamboli yango bavivre temps molai baingénieur bato ya mayele bato babonga bano bakoya kobenga na barwandais bakoya kobenga na occupation bango nde bano bana diaspora Nzambe afonga bango mayele apesa bango Nzambe apesa bango esprit ya Samson apesa bango esprit ya David apesa bango esprit ya kobenga na bafilistin pe apesa bango esprit ya Nzambe na kati na bango po bakende victoire en victoire tobondeli bongo na kombo na Yesu Kristo amen. Merci pour na pourquoi lelo ezaki intercession tukutani susolobi na programme susu malamu Nzambe na lola mona bino oyo nyonso toza na sujet de prière oyo nyonso toali ko contribuer ko aider biso benga na numéro 0044 74 240 23 933 Nzambe na lola mona bino merci bye bye.